Bande kubalandi émission identité mbote na biso lelo tozali na esengo ya kopesa biano to eyano na mutuna mingi mingi botunaka kubenga okutina ba SMS tukukutana na banzela okutunaka Maître Jean-Pierre Manzolo oyambaka ye azali nani makambo alobaka yuti wapi magicien nini makamwebele botunaka lelo na lisungi na lisalisi ya mama oyo aboti Maître Jean-Pierre Manzolo ezali bongo mama Honorine Pangate tomeka bongo koyeba lolenge ndeko na biso Maître Jean-Pierre Manzolo abotami lolenge misala ezali kotambola ye pe soki andimaka misala ya mwana na ye soki andimaka yango te amonaka yango ndenge nini basusu babengi mwana na ye ndoki magicien ye moko mama ayokaka yango esalaka ye lolenge boni ayokaka boni amonaka ndenge nini nyonso wana tokoyeba yango na lisolo na biso na mama Honorine Pangate ye azali évangéliste mama Honorine mbote na yo mbote papa mama esengo ya koyamba yo oyoki oyo na lobi po bato balobaka po Jean-Pierre ayebani na mosala na ye asalaka ya mbote natuna mituna mosusu oyo ya sentiment to ndenge oyokaka oyo balobelaka mwana na yo nakolinga d'abord toyeba na ngai na bandeko baye bazali kolanda biso ndenge nini mwana oyo ya yo Maître Jean-Pierre Manzolo abotamaki merci papa esengi merci mingi lelo naza koloba ndenge mwana Jean-Pierre Manzolo abotamaki abotamaki na kati ya papa na mama kasi kobotama na ye ezalaki mystère po ezalaki ke nabota liboso bana mibale ya basi nsima ya bana mibale ya basi wana nazwaka mwa ku moko boye na libumu docteur mwana mpulere wana azaka médecin directeur angalema adeklaraka nga stérile nakoki kobota lisusu te wana osi okoti deja bana mibale ya basi ya Jean-Pierre nsima ozwi ku docteur ayambi yo alobi nakobota lisusu te nafandi na makambo wana na motema nabombaki yango kaka ti nzambe aye kosala après 8 ans 9e ane mama yambo okomana 9 ans po makambo oyo nzambe abongisaki ekokisami otambolaki te koluka koyeba mpona nini okobota lisusu te to basalisa yo to na bokoko to ndenge nini te ovandaki awa ozeli te natambolaki na bokoko te po ezalaki probleme médical makanisi na ngai nyonso ezalaki na munganga munganga wana naki komona ye lokola nzambe epai na ngai alors ntango ye amoni mbeba oyo ezalaki kati na ngai alobi mpe nandimaki naye kokende epai ya docteur mosusu mwana ya docteur makombo ye mpe alobi na ngai ndenge moko nake epai ya docteur pongo na limete na 8e mairie alobi madame sefini donc bosala makambo wana oza kaka na bana na yo mibale nzambe asali yo grâce mama yambo te okoba lelo minganga nyonso yo okei awa na elikya te okozwa eyano ya malamu okende awa eyano ya malamu biyano kaka ya mabe okobota lisu esalaki yo ndenge nini atan esalaki nga mpasi makasi esalaki nga mpasi makasi mpo susi na ngai ezalaki ke nabota na vi na ngai kobota ya liboso bana mama mpasi mwasi na mobali nasukisa kobota wana naboti mwasi na mibale nabota bamapasi ya mwasi mobali naboti suka ya mwasi ekomi na misato balobi nakomi sterile nakoki kobota lisu te alors nakomaki kokanisaki ah soki nabotaki ata mwana nga moko ya mobali ata nakomi sterile boye elingaki esala nga susi te ma wana yo sikoyo papa azalaki mpe nalobatela makambo nyonso papa azalaki na kondima papa apesaki nga courage mpo nayebisaki ye vérité ke ndenge nazali awa naza stérile nakobota lisusu te ma papa azalaki na elikya papa alobi wana munganga moto alobi eza nzambe te ma nayebi ke tokobota mpe mwana tokobota akozala ya mobali ma ngai nazalaki na dute nandimaki yango te ngai abia ezaka bilobela nde azoloba wana ntango mpe esali ndenge wana nzambe ndenge asalaka naye kokoma na zemi après 8 ans 9e ane nakomi na zemi ntango nakomi na zemi nakei na hôpitale bayebisi ngai naza na zemi nandimaki te
na zonge pa ya mwana mpo wana zaki na yolo donc munga nga liboso ya liboso ya déclarer ki nga wana ya voilà. Atali alobi mais non ce n'est pas possible okoki kozwa zemi boyete zemi wana mwana kokola wapi po esika oyo ebomba kabana eza ya kubeba. Alors na yebi ndenge na kosa te na zokende poto na retour nanga wana ndenge na koyeba ndenge nini na koyebisa ça dossier na yo okay nga na longwe na ke pa ka ba docteur ba déclara ki nga stérile na ke pa docteur Pongo na limete na 8e docteur Pongo alobi atali nga alobi lokolo komi na zemi mais loko nga na kosenga yo eza kaka ke ekokola na kati ya libumu penza lisusu te soki ekomi kaka 30 semaines il faut ya tobi misa mwana to tia ina kuvezi akola na machine wana nde kozala malamu mais il faut zala suko na cerclage. Alors na koma ina cerclage ba basio ba yebi ndenge makamba cerclage ezalaka na koma ki nango donc pona ko protéger toujours maître Manzolo ali papa pe andimaki cerclage wana atali ke ningi mwana ke tozanga mwana te ti tangwe komi na komi na zemi 4 mois papa yeko kende na poto na tikali na zemi wana 4 mois na 4 mois wana 2 mois kaka 30 semaines ekoki na kende na hôpital teke na pasa kobota te na kei po na dati oba pesa kinga babimisa mwana batia ye na kuvezi na zwi moninga na nga toke na enje la mko tokomi kuna epa docteur Pongo machine oya ba ya ba permatire ekufi azaka nango mibale ekufi docteur Pongo yemoko atianga na kati ya mutuka ti na mama yemo ezaki tour ya docteur Ochudi. Docteur Ochudi ayamba ngai po asunganga po trajet alimete ngaliema eleki mulai trajet alimete mama yemo eza mukuse yemoko docteur Pongo ayeko tikanga tozeli docteur ya nini ya mama yemo Ochudi ayeba 21h30 na ba 21h30 wana akonsulte ngai mais lobi lobi fona kota ekografie ava babimisa mwana lobi nango mpona kota ekografie na kende centimetre tina 10 mwayena mela mamai wana eza te na zongi docteur atali alobi te c'est mieux soki tokomi 21h moins le quart action moko esalami te il faut basala ngai césarienne babimisa mwana batie na couvese po mwana azalaki horizontale tango na komi na mama mwana komi horizontale donc moye kosala opération eza te libumu mwana na libumu na nga eza ya kokangama il faut bazelisa tension mpe eza nga ya komata alors docteur sikasikoyo tango abimi akei akomi ordonnance apesi mama na ngai mama na nga azalaki na hôpital mama na nga akende po akende koluka bakisi accident babuki embanga accident ya mutuka oyo bakuluna te bakuluna te donc ndenge akendeki na mutuka amateki taxi bisi na taxi bisi wana accident salami kota mama ye mwana na Rwakadinge awa ebukani awa ebukani oh. Azongi na makila ya kosakana te kokoma bakomi na ye na salle d'urgence docteur Ochudi azota batali elamba biko mama oyo ngai nakomona ye pa ya mama wana kuna atali bo lokola nga mpe tension ezalaki komata te docteur Ochudi ye moko aya asimbanga na liboko alobi lokola yo tension elingi komata te mwana na yo mpe alingi kochange position te aza likolo alors tokeye sikoyo mwana na yo akochange position amemanga tina sale dirigence alobi tala mama na yo ndenge asali accident ndenge mbanga epanzani na emotion ndenge namonaki mama kozonga na nga papa tension ese retabli na kitimba na moko na 12-8 tango docteur aye sima ya kotala monike wi tension lokola ekiti sikoyo r ekoki mpo na kokenda nga na sale d'opération bakenda nga na sale d'opération baprepare ngai très bien na ntango baprepare ngai docteur akosa tour de salit baprepare ngai esili le temps baprepare ngai esili nani docteur azaki liboso na nga na makolo atali mwana azalaki horizontale kota likolo evimbaki ngai echange position motu ya mwana ekomi na libanda docteur wana azwi nga na anesthésie déjà nazalaki déjà na kati ya anesthésie anesthésie générale batianga na brancard direct na P12 kokoma na nga na P12 nake kobota kokoma nake nabota komatisa nga na mbeto mama moko autaki kobotisa mwasi wana akushese aboti mama moko babotaki mwana mwasi
ngaba yena ngaba matinga likolo kotala boye maître manzolo mutu esie komi awa mezo kosora kok na tuni akusheza ngati mama wana koba alobi te mama ezali mwana mwasi yango azalaki musakata abandi mbala moko yemba nzembo ya basakata oyo bayembaka bambokoso basakata oyo bazoyokanga bayebi ke soki opesi mwana nkombo mbokoso elingi koloba mwana oyo akosola libanda nzoto na kati ya mama donki bango bazali bamapasa oyo baleki bamapasa ya mibale donki mpona basakata bao bana wana bakana ndoki makasi esili na babimisi nani mwana tango babimisi mwana nga nakomi deja na kati ya pongi me loko nayebi na mama yemo ilfo koyeba oboti mwana nini na se ya pongi wana anestesi na fixe quand même baregard nanga mpona yeba sexe ya mwana natali ndenge babalusi mwana mutu nasema kolo likolo namoni ke azali mwana mobali bazwi mwana muke badokte ochuda aza koya mbango akoma na sali d'opération bayebisi ete mwasi wana mutu amwana ebimaki landai na sali d'accouchement nga na batyenga na chambre chambre wana batyaki tozaki 4 personnes mama moko kaka na docteur abandi kotuna awa na kati na bino basi nyonso boboti apatia 18-21 bao baboti bana mibali baza combien akosheza na lobite na boti sika mama oyo sikoyo ya boti mbokoso yenda boti mwana mobali apesi deja mwana kombo mbokoso avatar aza na bakombo ebele ndenge omoni wa ale mwasi mosusu alobite ngape na boti aki mwana mobali docteur ochudi asiliki ayebisi akosheza na ifo asanctione ye ndenge nini na liste bana basi bazali 6 mwana mobali aza moko or nakotuna ekomi bana mibali mibale bana basi baza 5 akosheza wana alobi jamais ayeba ya mama abi mama lokola yo oboyi ame ya mwana na oyo oboti olingozi wa mwana oyo awuti na pasi mama nyokwami na ye yo olingi oyiba mwana wana ama mwana na yo wana ekozonga place ewutaki mama wana nzoka azalaki abota bana 10 basi na basi nde mobali naye alobaki soki ya mbala oboti mwana mobali te libala ekokufa mama wana sika sikoyo na tongo mwana na ye wana akufi don ye alingaki ayiba maître manzolo susi na ye ezalaki ndenge wana sikoyo kuna batie bango na couveuse batie bana mibale na chaque couveuse le wana bamaser bazalaki na mama ye batie na couveuse mibale maître manzolo place batie na couveuse na moninga na mwana mosusu azalaki wana ye aza kotindika moninga wana tina vitre oyo ya couveuse nzoka na vitre ya couveuse wana prise oyo ya singa ya couveuse ndenge batie yango allonge wana eke na prise bafourmi baza komata na singa wana bazokota na couveuse bazosuka na mwana wana oyo ya conseil na mire bafourmi wana ezokoma epa na ye te bamaser lobi na ntongo babengi biso bamama na bana baza na couveuse mpona kopesa baoyo bakamolaka mabele bakende kokamola mabele biso bato mabele eza kobima te tokende na manzanza miliki bakuta mwana wana bafourmi elie ye elongi mobimba maître manzolo ata eloko moko te sikoyo mama wana maser wana alobi te mama mwana no aza mobulu mwaye tosangisa ye na mwana mosusu na couveuse eza te ifo futa mbongo mpona couveuse ya ye moko nga mpe nalobi likambo te nazwi mbongo napesi esili afandi na couveuse très bien asalaki 2 mois na couveuse donki akoli na kati ya couveuse après 2 mois baye koloba ke sikoyo mwana ilifo abima mwana akokisi 2 kilo mpo mwana akobotamaki na 1,800 kg me na 1,800 kg wana ashitaki ti na 1,150 g alors mpona kolongwa na 1,150 g kokoma na 2 kilo ezalaki problème mpo azobakisa ba 1,150 g, 151 g, 152 g boye kokoma na 160 mokolo nini il faut kozela na kozela wana nde epesaki mwa temps tobimi na hôpitale ntango tobimi na hôpitale toye tokomi na ndako me nakobima na hôpitale wana nazalaki na confiance ya bandeko na nga te ni famia mobali na ngai mpona kilo mingi te mpe mwana na ngai ya mobali nakomona elokola liki si epui nayebaki ke estceke ndenge naboti boye na nsima nakobota lisusu omoni problème na ngai ezalaki serieo mama
olinga ki obota ma passe ba bota mité obota ma passe ba bota mité ya mobali pe ayekoso mbokoso ayé sikoyo yo na elike na olinga ki obota bana bon na elike na ngai na zalaki na posa na bota 3 fois mais si bana donc ma passe le bosse a passé ya mi balé ya mi sado moi sina mbalé sili matata hein mama Mais on y a un peu de temps, on y a un peu de temps, on y a un peu de temps. Donc 6 na na mbala misato bana 6 et puis au 4 bon c'est quoi yo nzambe apesi na ndenge ya lingaki obimi na liki na yo za ko battre la évolution na ba ndeko ba yen hôpital po ba ya ko bimisa ngai na kosi bango na lobby te docteur a lobby to ko bimisa lelo te dans 2 jours a ko pesa ngai date sima ba ndeko bazongi ba komi na ndako biloko balamba ki etikale mutu na mutakete na lali na ngamukolo na hospital kaka pamba lobi na batela ka mwana na ngai lobi na butu wana leki na ngai alaki aniesi na yebisie aniesi zo biloko nyoso zonga na ngona ndako na kotika na loko teka ke lambo na kolata na ya mwana na bimana Jean Pierre Manzolo lokola na yaki kilo na mwana na ye na zui taxi na komi na ngana ndako Kokoma na komi na ndako na koti si mwana direct na chambre. Mama oboi ba pipi ba tuba ya baba ya baba. Pipi mwana ya like te. Na boya ka pipi na bana nyoso na ndimaka pipi mena ye na ndima pipi te. Na koti si na chambre sili. Sikoyo docteur Ochudi a voyager avant voyager atikinga na maboka médecin mususu pédiatre. Alandelaka mwana. Siko pona kolandela mwana pediatre wana lobite ili fo naye kana mwana na kine mwana melaki mai ili fo mai wana ebima mwana melaki mai na koya na kine 6h kozonga 18h après 1h basalie massage après 1h basalie massage nzoka massage wana ezali massage ya bano babota mana ba boss ye abota mina boss te oh ah. Koma izu ndenge wana pona ni na bandi bakomeni ngape bakisi jora liboso et salam asal basalie massage té 18h tozongi deuxième jour troisième jour nzoka massage wana ilikaki degré to komi na ndako ngamoko na memi mwana na melisi mwana kisi luto aliboso ya mibale ya misatu ndenge bakomela nga bakisi nyoso mwana meli ekipe na minute pa na monika mwana misu ebimi lele mwe bimi nero ya kana mutoa mwana awa ebeta kasoke mwana ya bebe omemi boyo kezo beta et s'arrêter na bengi voisine na ngai aye na tune mwana asali crise alopite asali crise de nga aya mado okosinga mama papa tozake pene pene yolo medical na bimana mwana na libaya mais na sena nga lipote kwe na zana jipon na kati sa prince na koma na yolo medical le wana docteur Omanga azalaki amve na komi kuna docteur Omanga azalaki pédiatre na kutie azaki consulter bana na ba 18h30 ale to komi kuna alo atiki na mwana wana 5 atali nini ba docteur mi bale batali mwana ba ibisa babi non docteur mwana wa sakufi ça il est bien d'envoi mwana ke ni mama yem mama yo memeli batu mwana kufi ngabi no mwana nga kufi te na ye na mwana za anvi apike nde crise abi oh mais docteur na lobi ke mwana kufi te ngabi te akufi te docteur tala e kaka bien mwana kufite atali baninga naye ayebisi bango alobi ah mais mukolo mwana conscience naye ayebi ke mwana naye akufite mais bino ba okanga maka mwana kufinde ngene eza experience il faut to salango to travailler na foi ya mama oyo bazwi mwana ba reanimer elokote ba docteur ne komi 22h ba lobi te docteur yo pe santé za la malam te tika mama oyo na mwana na ye akende kotya na morga mama yemu mwana oyo ase akufaki docteur atalinga mama mwana kufi ngabite papa mwana kufi te papa banda 18 na zala ya kotelema nafanda na kiti te ti 6h du matin batie ba bonboni ba regle bonboni ti na suka soke salie egwe keti na suka pa respiration ezate bazui nene docteur Omanga azui Antonoir atena mnoka mwana abani ko fula emu pepe kanza docteur Omanga zaki munene so ka fuli mwana bo libu mwana ne sali matière tango pe docteur mu pepe akolemba ha libu pe mwana ke ifia
ali bandi ba bazui nini ba ba kisi sikasuko ba kangie ba maboko ba tie ba ba bani kote ba perfusion bandi tie ba kisi to comme 2 heures du matin docteur mususu aya yep sa vie docteur il faut olala mwana oyo azaya kokufa docteur alobi soka azaya kokufa nzambe yeboko akola kisakia si akufi mama mwana kufi nga papa mwana kufi te mwana zali te to comme 6 heures du matin kaka nana bazui sondi wana lisusu ya bomboni bazongi seli mwana tumulika mwana fungoli munoko abaye makasi nga seke mwana siko nde alinko kufa abadosa la ba oke ba oke oke lele mundenge bimaki wana ikoti mbala moko wuu mbala moko mwana misu mbambu mwana ya mwindo ezalaki lisusu te ale ebandiko zonga dokte pa zotale kanilu ngape na hotela mwana ilu kaka naza ya kotelema tango singa sikoyo mwana zongisi akangi misu sikoyo bien apre mwana fungoli misu mbala moko doktere afukami docteur Omanga afukami atie maboko likolo alobi nzambe o exorcer foi ya mama oyo na oyo zalaki ya ngai mwana oyo azongi sikoyo ba docteur o mibale bakendeki na butu wana na tongola tango baye ba yambani babandi kobenga avatar mort vivant sikoyo docteur ya fandi atali sikoyo ndenga na telema ya tele oh abi madame donc yo yakinde boy nga na tala bwenzoka na saka na jipete oyo ya kati ya liputa na bendi dramoko na mbetu wana na kangi na nzoto ba docteur babandi koseka ah sikoyo ndoza komona nga bi docteur na mona kya ngote wana lokolo nyoso elati ba mataka na dindaki lokolo na terra setan na okata prince matake lati ngana ba selto ya vero wana nde kobota maya avatar na kokufa na ye na kolamuka na ye epai ya docteur Omanga asalaki 15 jours azwaka 7 piqûres par jour avec 7 médecins o balobaka ke o mwana soka za muke azwa batonga mingi te makole kokoma ye buka buka ngana ndi makangote pona mona ke na avatar azwa 117 piqûres na ki bébé toye kobima docteur Omanga lobi mwana oyo kilo ofele soka za maladi mama yaka na ye traitement ofele kuna na hôpital bakoma kobenga akufa lobi soka ka oyena ena kilo boyoka ka eh mwana na kufa la mukana ba yena ye aza buru e po yake munene penza makazi donc aza ko yaka ka munene munene nde histoire ya kubota mana ye wana alors mama na ebite abotami et kosuka wana te po esengeli leloti akomane to komi kobenga ye maître avatar il faut akola akoli ndenge nini soki okiko expliquer pour kokola na ye papa kokola na ye zala mystérieux na age alobaki nokite inane alobaki te 2 ans alobaki te 3 ans nde kobanda koloba mais kobanda na ye koloba ezalaki abandi na kosambela soko ye mupaya na ndako na biso na pesho biloko akolia yake nokobata mana sima porte abata mi boyebe te kaza sima porte tango pesa ka batu biloko akolia na ndako ya servir esili kaka batu soka bani ba tieli boko ya bimi il faut prier vous n'avez pas prié mais ndenga za koloba eza ko yoka na na ndenga za koloba ke vous n'avez pas prié biso tozo comprendre mais ya yebi koloba malamu te oyoka ba ah pasteur banda ka siko sambela yo moko boni boyoko ali ye wana siko ya bandi akangi misa amen amen esili abimi libanda wana bimi libanda kote sio na ndako te batu balie na bango basili si ah nga mungu na kufanda mungu na lobi ya mungu mwano yu penzo yu asana nungu mwana ndinge nini etiki wana te abandi kumona makamu tozwa ki ndako moko bona yolo ndako wana nzoke zaki ya misala mabi bakaroe ba chambre ba cuisine ba photo na mire mwana zako mona makambo ngai na yebiteke amona kama makambo ngana zoka ni mwana zana malaria nde mutelo bisaka ye okotina ina ndako azo sote bakaro azana karo ko nyata nao ya ko nyata te soko tuni pona nyo zoko sote sote bakaro na ndako boy alobi o
J'ai vu Moni, Moni est là. Oh, Moni de maman Lupang Nanga. Oh, je suis là. Maman, je suis là. Je suis là. Batumba mwana babuji na maboko loba ko osana ndoke na sana ndoke te olokaka bomba mama bina zolo bapwani na yebi na ngate doye atreta muto yake kozwanga akumisa lobe eglise na biso loba kama kambo nyoso ndenge nini boy kuna eloko te mwana continue kakande egiye koma siko grave soki meme e community epi mobulu ya kosakana te. Sur la télévision, on a une télémiwana. A une classe à Yes. A mon atout de visiter. A fumé ce matin, la moutou, on a une examine et la TV, on a mesuré la moutounaï et cocane. A fa fongola. A tala na kati, soka mon amoutou, on a moutou bon à Zanakat. A moni et l'oroté. A cani, si vous tangan à Roya. Y'a moi au salibo pour la nid. Tala moutou mounin, tangan à côté. 17h, chaque 17h30. O coco bétaïde. Soko bétaïe. Mbata kako soko tunatombleka liboko boyo. Papa, liboko yo. E baluki ngai. Na kokoe na mabele. Mwana yeyo ya tele miyamu. Kaka ndenge natombole kipona beta ye. Nga liboko e kangami likolo e sui. Pe ondire babalusi nga liboko na sima. Na kokoe e tina mabele. Ah! Yaya na yoga atale. Jumbe, qu'est-ce que tu as fait? Abandiko lela. Je n'ai pas, je n'ai rien fait. Tu as fait maman quoi? Rien. Menga natale, na kepa yaya nanga, nga bi yaya. Nga mwano yo, nga na bojo yo, azwe biloko e dingwe. Yaya lobi, biloko e dingwe. Na acho ya muke. Biloko e dingwe kwa jilangwa. Nga bi yaya, e loko se salinga mbala mi bale. Soko lingo bete kaka, liboko fo, e kanga malikolo. Yaya nanga na lobi ten, ilifoko me mwano yo pa ba miselabe. Ba miselabe, bako e detekte, izali nini. Mm. Mais c'est l'abbé Moko, abbé Robert, le wana azalake na Notre-Dame. Na lingwala. Na mimi mwana, na kei na eti na Notre-Dame. Na koma kuna na Notre-Dame, tukutane na ye. Atali mwana. Na explique atali nga lobi. Ah! Po, mais c'est l'abbé na zakape exorciste. Atali, atali, aseki. Alobi te, omoni le wana, kubeta ka mwana yote. Kolobaka ne makambo ebele ya mabete. Azana eloko moko ya mabeka tina yete. Komemaka epe bimema mema bipai mususu te. Bako etufe makambo nzambe ya teka tina ye. Oyoki. Mwana oye, mwani lero wana yu linga kubeta ye. Mama Maria lingaka na yete. Yangwana oyo, ezande mama Maria mtuwa kangaka olu buko wana. Nga misilabi. Mwana oyo nazo comprendre te. Alobi oko comprenaka ye ata mukolo moko te. Kaka nzambe ne muta ko comprendre. Me mukolo nzambe ko kota kati na yo. Nde ko comprendre mwana wana. Na tel nga bia misi labe o ya lekise. Ye ta mususu alobi ne ka bilobela. Na memi esusu epa ya be mususu. Na awa na nini na na limete. Tokome kuna misi labe na tali alobi te. Abenge, ah, madame nono. Mwana oyo, yo mutoboti. Nga bie, mwana nga ya misato, miselabi. Abi, ah, nzamba zabo lingo, eh. Nzambe bi, misi ye kaka nakati na yo. Nzambe wana lingio mingi. Mwana wifo bate la ye malamu. Epo tangi saena ba klasi oyo ya basango. Eko zala malamu mingi. Ko sala ye babisala salate. Ko finga ka finga ka epe pamba pamba te. Ngana lobi me pekisa epatika mubulu po aza mubulu mwaete musani ko bebi sabiloko soko soka bebi se fona finga yeka alibite ko finga kaete soko monike yoko ko kaete yaka utike langaye nga ah na iko zunga nzoto elembe na yebi si koko nae oya buti papa nae ya mwasi nga ah mele ndenge ngana zaliao mwana oyo na yebi te nzambi kaka. Tofandi mkolo mususu bo nabima. Na kezandu na kozonga na ngai. Jo na lingaki na sala aksidan na kufa sur place.
chauffeur wana meme biso biso tozaki na lemba tokomi na limité na 7e kwete ya kosangana te chauffeur chauffeur suko biso na kati ya voiture touti tozui express na na ville mutu kezo kende mwezo kende nzoka mwana kuna na ndako ndenga tele market wana tozofana na matete a sentir que danger moko ezako ya place nga na kindaki a bengi yaya naye aye bisa lobi tala yelen tele loko wana toaki na église moko tokanga makina mo abitele loko wana ezolinga ezopela mwindo ezolinga kota na ndako na biso e kota ndako na biso te to sambela makasi ezonga kuna place uti po mama zo eloko te yaya pa tali ya bangi tali oh amoni pe loko zo sa eh mwindo bozo ya po e kota na fenêtre à chambre toaki na ndako étage e kota na fenêtre à chambre mais bandi ko sambela bandi ko sa papa nga kuna na kina taxi to mi kana 7e rue na tombo ke na bisi chauffeur na kitisa ngaya ozo me mama be ah mama e loko nino koko ma nga bi kitisa ngai oza chauffeur mabe na kitika nga na kiti mama mo bafana ke pene nga bi te mwana nga biso nyoso to kita to zimbongo to futiye kolonga kana 7e koko ma kaka na na 8e muto kana esali tono 3 fois batu tu bazaki na kati bakufi Toki mimba mpote ngino otala mutu koe sali aksida. Toki ngino otala mutu kaoyo biso ngana mama wana tuzalaki na kati. Obino bote kukita. Oto uti kukita. Batu bakufi bango nyoso. Chofere akangami na vola dongi foba kata mutu kababi msaba morso. Ale, na banda koya makolo na mama wana tuza koye mba luwaji nzela nzela. Toko mine changera ni mete ya koti lemba nga na kontinye na kema tete na komi nandako. Koko makaka na komi nandako ya yeko ya mbangaye na bezuye nga nafanya na kanape na zuye na tse na zuye ya yana na tse. Nga na bando sambe nga nzambe merci. Merci ndengo mwoni singa lisusu na bala nangaye. Po nazalaki muto na kokaki komona na lisusu na binote. Na rate aksida moko makasi ndenge nazali yao nzambe asungi. Bala moko ya ya lobi. Hey, mama. Et c'est là qu'il a l'air, lui. Il y a 17h30, accident de l'auto. Il y a 17h30, il y a j'ai pas mon logo, mon cousin, qui a été coté dans le monde. Ils ont fait la moindre. J'ai pas bien eu le bito sambela, à tenir à Zango Bengane logo, voilà, et qu'il y a une place où tu te monica qui est hier, et côté dans le pango. Gabin Zambé, à Zoa Lokum. Né à partir de Wana, n'a pas dit ce qu'il y a, qu'on soit ce qu'on réalité à moi. Na bandiko na komi ko kozala na yesu ko yemwa malembe soki alobi na nga o mama na moni mboy mama na lota ke bo posoka alali aloti fo ya boyebisa ngai na komi ko zwa sika siko yo makamu na ye o seri mama sika Jean Pierre azana misala na ye ndenge ya zo sala misala ya mulimu batu musuba ko benga ka ye magicien batu musuba ko benga ka ye ndoki na ebite pona yo lero yo kaka batu ko benga mwana na yo ndenge wana isala ka yo En tout cas, tant que tu as un bon ami, magicien, et c'est ce qui est le karaté. Mais tu as un bon ami, tu as un bon ami, tu as un bon ami, tu as un bon ami. Tu as une confiance que tu as un bon ami. Tu as un bon ami, tu as un bon ami. Tu as un bon Ndenga ba mwana kaka mtu ndenga koli bo ya bani baka nisata msu mutakoti kisa zui. Mengai moko nazali konsyen kubo ya ya mwana wana, kubota ma ya mwana wana, ba mister na ye, ya mwana we e konvekanga ye ke mwana nangaye izali nzambe nda zakati na ye. Me, ozali evangeliste na itonga nini? Evangeliste o ngayi na komi, na komi na itonga ya mwana nangaye. Pona nini? Natali nyoso oyo ya minene ko yeba nzambe nga na yebi makasi ezali a partir a mwana wana soki ya kota kana libumu na ngai te mbele tango soso na yebi nzambe ya lelo nga na yebi te me kokota na ye na libumu na ngai kobota mana ye ba mystère na ye elikia oyo apesa ngai oyo nazala nango na kobota mana ye na koloba ke akufi me nga na lobi akufi te de 18h à 6h du matin Donc il y a wana nde yango epesa kingai makasi makasi ya kozala ka même évangéliste na etonga oyo ya mwana ngai Mama sika
Jean-Pierre kokola na ye olobi mobulu ya kosakana te kofungola ba TV wana moko kaka tan musupe biloko musuku buka kobebisa na ndako conseil to lisungi nini okokopesa na bamama oyo bakoki kozala ntango mosusu na bana baza kokola modele Jean-Pierre akolaki na ndako en tout cas omoni na mokili oyo ya lelo sika sikoyo ekomi soki mwana aza mobulu bisimbasimba kobebisa biloko bakokende na ye kaka na eglize o aza na ndoki aza na ndoki kindoki nde moto ezosala ndenge wana eza kindoki te ezalaki mwana mwana alingi kodekouvrir koyeba awa eza ndenge nini awa eza eloko nini nga mpo na ngai nayebaki ke mwana oyo akozala nde technicien mpo azalaki kolinga koyeba prise ndenge ezali fo azwa sete akotisa na kati ya prise elengisi ye abangi ayebi ke awa soko tie ebende okolenga omoni moto une fois salokola simba soko aziki atala ede ayebi ke awa etumbaka soko oyebisi ye eloko oyo yakotia liboko na moto oka mama nakozika te eseke ase amekaki bana bazaka mobulu baparan babwaka bango te bazala na bango bayeba nde kolakisa bango koexplike bango eloko biso baparant tozangaka eza explication mwana abebisi eloko eli oyo explike ye yo bandika kobeta ye kofinga ye me eli oloba na ye komona eloko soko osali boye eza malamu soko osali boye eza mabe nde eloko wana biso baparant surtout baparant ya lelo mpo biso toza baparant oyo deja tokomi bameme moni me baparant oyo ya lelo bango nde motu il faut balandela bana na bango a la lettre eloko nini mwana azosala mwana eloko nini aza kosakana nango mwana aza na kamaradi nini Jean-Pierre ndenge azalaki wana azalaka jamais kokola na ye akenda kosakana bipa ya bato te bakamaradi nde baza koya kosakana epa na bango bosakani esili lere ekoki mwana na mwana bokende epa na bino mama Honorine Pangate natondi yo mingi na témoignage oyo opesi biso na lolenge maître avatar Jean-Pierre Manzolo abotami lolenge akoli na tondi yo mingi na ndenge oyo ndimi mpe kolekisa ntango na biso kozongisa biyano na mituna bandeko batunaka na tondi yo mingi alo nayebi te soki okoki kozala na liloba suka yambo te tokabona mpo émission na biso esuki liloba na ngai ya suka ezali boye baoyo bandimi nyonso oyo baza kotala ngai bakretien nyonso oyo baza kotala batala liloba oyo bayebake maître avatar aza ndoki te azali maître oyo azali kopesa kolimbola ka meme kolongola elamba ya mwindu na miso ya bato mpo bato babona clair bayeba nzambe aza nani bazala na kondima bazala na foi ngai nazalaki na kondima kondima na ngai yango nazwaki avatar kondima na ngai yango wana avatar alamukaki soki kondima ezalaki te mbe tokunda ye na kibebe mama soki moto alingi asolola na yo na singa na ndenge opesi témoignage oyo boye oza na singa numero ya telefone na yo naza na numero ya telefone okoki kopesa nakoki kopesa yango numero na ngai ya telefone ezali 0 99 99 048 95 zongela 0 99 99 048 95 voilà mama matondo mingi ndenge oyaki kolekisa ngonga ye na biso bandeko balandi nakanisi ya kobakisa lisusu ezali te olandi toyambaki lelo bongo mama Honorine Pangate ya azali mama moboti ya maître Jean-Pierre Manzolo oyo tomisemi koyamba tolandaka na émission toyambi mama kolandisa mituna oyo botunaka biso na yango tosukisi boye tokutana lisusu na bino poso ya nsima tobosana te émission ekozonga lisusu mwa mibale na ngonga ya 11h botikala malamu mama merci beaucoup.